Chers amis téléspectateurs, bonsoir. La Voix du Peuple est de retour, mais des retours avec des invités un peu spéciaux. Avec moi, sur ce programme, j'ai le plaisir de recevoir sur le plateau de La Voix du Peuple, Madame Lise Atherton, qui n'est autre que la présidente et la fondatrice de Congo Support. Elle n'est pas venue seule, elle est accompagnée de Monsieur Philippe Kamoulete. Madame Lise, hello and welcome to La Voix du Peuple, the People's Voice. Thank you very much for inviting us. Thank you. Philippe Kamoulete, welcome sur La Voix du Peuple. Merci. Thank you. Chers amis téléspectateurs, on est là pour débattre des histoires qui se passent actuellement ici en Angleterre et plus précisément au Congo. Alors, Madame Lise, elle est fondatrice et présidente de Congo Support, mais avec qui on va parler plus en anglais qu'en français. My first question, Madame Lise, I wanted to know, how do you get this idea to create Congo Support? Well, I had the idea first in 2005 because I became aware of what was happening in Congo with women getting raped, children dying before the age of 5, and people starving and being made refugees by all the conflict in the East, all those problems. I just suddenly, I didn't actually start working in immigration. I started working on the human rights aspect and wanting to bring attention to the public in the UK about what was happening because it wasn't being reported properly in the papers. But then, as that evolved, I then became aware of the plight of Congolese asylum seekers in the UK, and that they were finding it very difficult to get legal status in this country, and huge numbers were being detained and deported back to a country with so many problems. And I started visiting people in detention and listening to their cases and trying to help them to refer them to solicitors. And that's how Congo Support Project basically evolved. But as a result of meeting all these people and hearing their story, and then sometimes seeing them get sent back, quite a number of them started contacting me once they reached Congo, and they would tell me that terrible things had happened to them in the airport, or they'd come out and they were being pursued by the authorities. They were having to leave to go to Congo Brazzaville or to other countries surrounding Congo because they didn't feel safe. Yeah. Chers amis téléspectateurs, là, tout ça, na Madame Lise Atherton, fondatrice et puis présidente de Congo Support. Je lui ai demandé la question de savoir idée wana ya créer Congo Support et qui n'est nini. Alobi idée ne qui a créé en 2005. Après comment na bandeko na biso nenge bazo refoulé bango, nenge soki bakomi na mboka bazo kanga bango, bazo beta bango, bazo torturer bango. Donc yango wana akomaki na idée et là qui a créé Congo Support wana. Madame Lise, we see in UK there is many Congo Support Association, Congo Support Tatati, Congo Support. What is exactly your Congo Support? Is it what? Congo Support, what exactly? Well, ours is the original Congo Support Project. Okay. Congo Support Project. Yes. Okay. And ours was the Congo Support Project that, because of all the evidence we gathered by going around the country to visit different Congolese communities about what happened to people when they were returned, we got involved. Well, we were invited to be involved in the BK Country Guidance case, which was based on, can I say the name? Yeah, go on. On the case of Bambi Kalala. Yeah, the BK case, the big BK case that everybody got excited about. I remember that, yeah. We went to the High Court. It was because of our evidence that was so disturbing about what happened to people. We had about 20 testimonies from different people over the years who'd been sent back, and the most terrible things had happened to them. And we presented this evidence in the High Court before the BK case started,
And the High Court judge immediately said, oh, this is too much. We have to stop deportations while this case is ongoing because this evidence is too strong. So that was us. That was Congo Support Project that did that. They stopped deportations for at least 18 months after that, and a lot of people got their papers in that time. That was for 18 months? Yeah, from 2007. Okay. And while the whole BK case was being heard, it went to appeal, so it took about 18 months for the whole process. Okay. Unfortunately, we lost the case, but it wasn't because the evidence wasn't compelling enough. It was because we hadn't had the resources to go and have the evidence properly tested. Okay. But neither did the Home Office. So the evidence was never disproved. Mm-hmm. It was just said that, oh, well, you know, we're not sure. It hasn't been tested by independent sources. Mm-hmm. But we still stand by the fact that that evidence was real and people were telling us the truth when they said what happened to them. So, yeah, that's Congo Support Project. And we've continued to work since then. We've got our website now with lots of resources that individuals can use or solicitors can use or different organizations. And we help people still help people with their immigration cases. And we also are still very active organizing demonstrations against deportations to Congo. We've written memos to the Home Office, to the Prime Minister, delivered them by hand. With lots of very, very strong information. So yeah, and we're also working with a lot of other Congolese groups, you know, International Congolese Rights, CRC, lots of different groups that we're all working together, and we feel very strong. So that case, BK case, since 2007, there was no deportation at all, as you said. Yes, in fact, there have been deportations, but done very quietly. But one of the main reasons we wanted to do this program tonight is because last Thursday, the 5th of July, 13 people, Congolese, were given removal directions to be deported to Congo. Of those 13, 10 were taken off the plane because their solicitors were able to do injunctions against the flight. And for quite a number of them, we wrote supporting letters to help the solicitor stop their deportation. But 3 were deported. Okay. And the information we have is that they disappeared. No. They were taken by the DGM at the airport, and now in Congo, at Njili Airport. We think they were first taken to what is now Kinmazière, not the original Kinmazière, the new one. And we have information that they may now be with the NR. But nobody really knows, and we've not had any contact with them. No. So we don't know what's happening to them. And what we would like people to do, because we think that there must be friends or family still in the UK who know who these people are, and we want them to get in touch with us, to give us their names and contact details if they've got them, or contact with somebody who knows them in Congo, so that we can try and do something about it and find out where they are. Bandeko na ngai eza pasi masolo yo mama oyo atoloba sikoyo. Alobi depuis 2007, donc 2007, basalaki kostope ba déportation ba congolais bazonga na Congo na kesi moko na kamoko ya mama moko na kombo ya Beka, mais alobi que 13 congolais bazongse bango na Congo, na 13 wana 3 bali portés disparus. Donc ti sikoyo bazo mona place balite et puis baebi qu'est-ce qui se passe na masolo na bango, et puis balingi baeba na bato bazana Congo kuna, s'il peut leur donner des nouvelles na bakana bango, qu'est-ce qui se passe réellement pour eux quoi. Lise, I'll come back to you again, yeah? Okay. À ma gauche, j'ai monsieur Philippe Kamoulete, qui est aussi un autre invité sur le plateau de La Voix du Peuple. Bonsoir Kamoulete, le bulldozer. Oui, bonsoir. Ça va. Il est Azali, vice-président, il y a Congo Support. Mais
Monsieur Kamolete, dis-nous un peu, toi qui Congo supporte en Ozali moi belé na mboka oyo. Bino pena boza Congo supporte ya marque nene. Merci, monsieur le journaliste. On passe un micro et puis parole. Je remercie les téléspectateurs sur Hollande Biso, na mukolo ya lelo. Bon, question na yo na koyebisa ona nubuye. Na asir Hollandi makambo mukonzi ya utoloba. Wana Madame Lise Afeton yende mutu abanda makambo ya Congo Support Project. Congo Support donc ezake idéologie wana eyaka na kati ya communauté ya ba Congolais. Yen mutu ayaka na ngone na ayaka na idéologie na ye na kati ya communauté congolaise. C'est ça là d'aujourd'hui hier. Ouais. Bon. Baboule bandaki to sali ba misala ti na 2007 quand même amemaki immigration ya mboka na bango. L'état ya mboka na bango na côte na tribunal. Bon, tant comme na tribunal wana 2007 biso tout laki wana na ba matone ba tebele bon na ba yebi biso tout ba okito ba matone biso tout oyo ke ba combattant nyonso toza koza libanda tozo yemba tozo sala nini ye mutabana ko kota na kati po ye mutazala kande mukolo masolo bon question na to ba benga kango bike case pona nini bakataka kombo zaka ya femme ya ser moko boye na ebite so na ko yebe lisusu bon pona mona ka ete ba période wana na ebi epe penza bien te et ça la polémique case wana ça la polémique ya na frère na epsio ke question na ba ko bien exam mukolo question na kombo na zaki bambi kalala ba bakataka ngo bike bon mutu asala ba recherche ya makambo wana nyonso ezalaka présidente na fondatrice ya Congo Support de yim tasala ba recherche ma solo tuti ndenge ayeko mema immigration ya mboka oyo na côte pa bisi bonga habité bino bozo kozongisa batu place batu baza ko kene ko zo ba torture et puis baza ko kufa ba bilo mwane wana alors amen bon na côte to bunditi tango abamona ki évidence oyo fondatrice ya Congo Support ayaki nango ayaki évidence moko penza donc ezola kisake oui donc valable quoi alors bakité en tout cas la ministre oyo photo stopper déportation na Congo donc wana ki na 2007 batu tout oyo naza koloba bayebi place tozalaka tozaki biso tout na chancellerie laine na tribunal ya immigration na tozaka obina biso ne solibanda Congolais moko kotaka na kati ya tribunal wana zalaka te malgré le combat que ngande mais Congolais moko kotaka na tribunal akate biso tout ozela madame oyo soka biminde ay ko pesa biso information que balobi ndenga nini et bongo na katongo bate vice-président et bongo ba organisme na biso oyo ya Grande-Bretagne awa ya Angleterre awa ba tuna biso oyo balandela makamba ba congolais basalaka te mukolo basalaka ba meeting wana basisaka binote nalobi tango wana kutu pona zo biso ke mutayena masolo wana ezaya madame oyo mutayana masolo ya makamba immigration na communauté congolaise na inspiration na yi ayana masolo wana na kati ya communauté alors batu wana bazaki intéressé na masolo ale ba beti ba donc ezako sala netika ke bango nyonso ya ona so episa yo batu wana nyonso mona ba bimi na mokasima on parle mutu azala kité donc olingolo ba avant Congo Support Project et Bima organisme même ezalaka avant Congo Support Project ou bien ba ko bima après bino ou bien ba bimi mais balingo sala musala na ndenge esengelite bon la vérité omoni ngana zoyi bana bamboka oyo na banuna ce qui combien wana ba 4 5 na ko yeba organisation kaka moko oyo tozaka kobenga organisation moto kobenga ba Victor Mokolo balaka kuna ezako za na Renfort Road
Ouais, nazomona mais comme l'on est Kimi. Comme on appelle Kimi. Donc organisation na ibaika ka bango ni baso sala ke batu baye bazo me bango na avocat kaka. Mais bazako kota mozindo te ko basa ça va marche ba nini ba ezaki ba baje wana te. Mutu aye na ba idéologie wana tout. Eza madame Liz Afeton. Tant où il y a eu idéologie na en 2005 que non nengaza wana abule lo naye azaki ko luka numéro ya bato bazongsaka aye ko tomber na mutu moko boye tanga solo na mutu azaki intéressé to tanga ba kombote poto boy polémique mutu azaki intéressé na idéologie ya mokonzi na ngai présidente na ngai et puis fondatrice ya Congo Support babe tanga ba solo na ya le biote yaka comme ça il donne ayo lo bango na baba congolais tango fondatrice accueilli na réunion wana azwa plus de 200 personnes au balaki na ba problème ya makambo ya immigration a traiter ba dossier wana ti a traiter ti et comme ikutu ke basundolo la makambo tu ya salaka akenda ti ba Belgique na ba Ngwanda bengisaye akenda ti bakuna wana leader mo wazalaki te au groupe boye. On comprend. Alors na ministre oyo et tie ko koma kaka ke ote ba monaki kaka lokola mundele ba ko sakana na esprit na ye ba sakana ka pe na ye ozo comprendre ba sali pe masuluna ba ona ni ba lingele laki ale o pe ba to mususu pe ba chepe ba poa mais ba sakana na ye na marque nini parce que yego to mundele so tali bien azape na besoin pendant na biso ba congolais te ka aider biso po zolo ko nini titango zo sala ngo ezata mususu par amour par motema malamu par que alo ba peke na tamso akufi ke mona nzambe ke no na vie na ngapeta na mukili awa na edaka batu. Alors pourquoi si vous ba monter ba ku monter wana c'était dû à quoi? Bon omoni biso ba congolais na zolongola te même ngamo pe na métier na kati biso ba congolais lo to lingi trop ezaki vantar o ki mokonzi ba mono ke yola danser or que na kati musala oyo na pe na Congo ya solo tala ba jona to tika omoni pona nini abanda ko leka sute to salaka na palais po atali ba déception nengona mutazo linga salisa batu batango kaka ko ya linga salisa ba yeli susu kaka suko na sina keneti ba che manzaka ba che pe manzaka mais simbité tozaka toujours na masolo vous comprendre donc toujours travailler toujours yangono moni ermo na vie to linga to yebaka histoire ngo e bandaka ndenge nini makamba ngo utaki wapi po batu misuba koma ka lelo soit a monika émission mo le kata na internet o mona ka koti kuna ketcha ba commentaire ayebi ne ko tu place masole bandate mais Congo Support eza moko mutu banda idéologie eza kaka madame Liz Afeton donc mukolo penza ya Congo Support kolanda te ko Congo Support moko kingandi kuna o Congo Support moko soki ya kinini kuna donc mukolo masolo ye wana o ya vandi na mpanzi wana. Chers amis téléspectateurs, Bolaniga Ranenge, vice-président, M. Philippe Kamoulete, a expliqué bien non, on a essayé qu'il va parler place pour aller pour comprendre. Au moment où lobia ou ezelo comme vraiment très important quoi. Mutu oyo alingi ko aider yo lingi ko bomaye. Mutu oyo alingi bola mona yo lingi osale mabe. Tala lokola mama oyo avani pembe na ngai yawo. Intérêt nini azana ngo ya ko aider biso ba congolais. Intérêt nini azana ngo ya ko aider biso ba congolais na ngati ya UK awo. Ajwa eloko nini. Madame Liz, how did you get this inspiration to create a Congo Support project? How did you get this inspiration? It just evolved by itself. It took. It was just you wanted to help, or? Yeah, but I was also curious to know what was happening and why people were in the situation that they were in, and why they were sometimes so cruelly snatched from detention centres and just put on the plane. I remember in those days when I was visiting, people would be crying to me on the phone at 2 o'clock in the morning saying, they're taking me. You know, I have reports of people having nightmares because all they could hear in the detention centres were wardens with keys, opening doors and dragging people out to deport them, obviously to different countries as well as Congo.
and just what a nightmare it was. And there was one woman, she was just a young girl who came, she was brought to Yarlswood. She was never even allowed to enter the UK. She just was kept there. She had no idea what was happening to her. And then one day, I went to see her. She was thin, she lost loads of weight, she cried all the time. And then one night they just came and took her and just dumped her back in Congo with nothing. Wow. Yeah. So that's why I felt I wanted to see if I could do something. You know. Bandeko na ngai mama wa zolo ba eza pasi pena kwa aso na zo interpréter bien mama zolo ba awa eza pena pasi. Donc a créé qui Congo support projet oyo na but ya ko aider bandeko na biso ba congolais. A petit exemple moi si moko ba ya ko joindre à 2h du matin. Ba kangaye bazongisa ye avec rien, nothing at all. Bakangaye bazongisa ye azonga mboka. Donc Mama Zolo bawana mingi moyen interprétant vraiment à 100% en réalité mais na bato bolingi plus d'informations tout cas ba numéro zali wana bobenga numéro ya Congo support project zali wana numéro ya madame Lise Atatone zali wana numéro ya vice-président na bango monsieur Philippe Kamulete et ça na se wana en tout cas pour plus d'informations concernant masolo oyo toujours solo lango ya lelo. Monsieur Kamulete yebisa biso na siko na futur ya Congo support project maramuni bozo nga bosa na futur concernant pour tout monde dernièrement awa ba refulaki 7 people they send them back to Congo. N'habite tam sur tout dango président peut-être elle est mieux placée ya ko répondre dango ko répondre dango. Si on a battu tu peux te voir que non avion moko ba frété avion moko ya charter et refoulé batu na Congo. Si ko suite ya batu wana oyo ba refulaki bino en tant que ba représentant ya Congo support project awa. Qu'est-ce qui s'est passé au justement na batu oyo ba refulaki na Congo wana? Est-ce que vous avez news na bango? Bon, merci vraiment mingi et l'Européen oyo to yeli pena makasi mingi lelo eza pena ya wana. Omoni totika ba aventure na sabino ke totika ba aventure totika ba blague. Vous comprenez? Totika pena ba aventure na za ko sabino ke na nenga bien bino ba organisation mususu totika pena ba aventure. Oyebi ke ba ekoloba ke o ba reflect na banga ba tete ba sanction mo tete. On se comprend. Donc c'est mon la marque mais du moment où tu es que batu bazonga ki na kini batu bazana Congo actuellement yo si kosolo ba ke non batu musu balobi ke ba refulaki batute balobi ke ba refule batute batu babangati. Alors bitu obso to yeli oyo yango na moni ke fondé ya Congo support et lo ya yeli penda mbangu lelo na programme oyo po a expliquer batu ayiko sala ndi appeal na ba famille oyo bayebi batu oyo bazongisaki na vol ya le 5 juillet OK na baron le solomo bu le 7 juin ezaki na charter au babin en anglais charter flights na français on charter sikoyo vol wana et memaki boîte on parle le 14 Congo support project po biso toza awa to bundela kaka teke o po ngana fani na fana na office na sala ka ba lettre donc nga soki na moni pende ko mo yinda fonda kende pende na ke tele mena na sali si marche po bayoka déjà que non mangungu nini lumbezo ya qui brozo que ça va tourner quand on le 14 na ça c'est marche on parle na marche de ça là qui a le 14 ba canceller qui vole il y a le 16 donc ça le marche le 14 wana ba canceller marche ba canceller avion ba moko vol il y a le 16 ba canceller ba moko na vol il y a le 23 pour ça qui na 3 vols pour fallait ba liquider 80 personnes. Na 80 wana eza mixé na ba congolais, ba ghanéens, ba nigériens, mais ba congolais ne bazake belé koleka, ba bekolo mususu. Pomoni kanambe. Yo foye bakako, nato sisi na yote.
Et puis yo no ozala kana me foi ba déjà que oza prisonnier na kati ya Congo pe obima susté peut-être peso chance to bibima na yo kene na yo olanda sentiment ba mindelo ba kosa yo katane ti Congo komi yo mais biso so to kangi ba kumba okobima ka lisusu te okomi prisonnier na biso ba congolais. Est-ce que monsieur Philippe, est-ce que ezali président Kabila mutu azo couper sa ba ordre wana ke bakanga batu o bazo refoulé à partir de Europe na Congo bake ba maltraiter bango bakanga bango ou bizali ba ordre na uta pa batu mususu? Est-ce que c'est lui qui donne l'ordre ou bien c'est batu mususu ba pesa ordre wana? Mais na lobi au moins tant oza dia mupaya na mboka batu tant oza déjà étranger na mboka batu oza na confiance ata ya mutu moko te ya mboka wana. Oko chana yo ministre oboye zaza o nani wana kuna congolais o kuna o soki mais vice-président parce que na landaki na internet président Kabila lobi ke biso bana ya Londres awa bana ya Grande-Bretagne toujours représenté danger mon côté pour naie, donc il dort tranquillement tant voilà là à kansaru du bisoté ok ba combattant o banani donc bisoto dérange ka été. Alors je vois mal que yé abana ko kanka batuana pour à torturer bango bango na likamoko pena yo en tant que vice-président ya Congo ça porte au moment on est-ce que c'est lui qui donne l'ordre ou bien c'est pas lui qui donne l'ordre? Bon na kati ote na lobi omoni ndenga sawana so qui avion e wuti nango Belgique e wuti nango Allemagne e wuti nango soki wapi azarana leza azolo belani na basanso wana. Mais ce qui a eu qui caractère, avion ou Angleterre, place indépendant CP la rappelons mon appena que a ju pena portable na ye a remis ko zela penza na aéroport que ndeni ba ekitina nute o ekitina nute. Bon, ce que ça bongote, ce qui ngana zo kosa madame Lise fondé ya Congo support al tolo bango wana nde toza na ba preuve oyo ke batu musu bazala ngote yango to ye awa po asala pile to sala pile. OK. Soki ya azolo ye kanambe so ba mamande ngona comment 7 sur 13 personnes fallait bakende o fallait bazonga na ba congolais kaka da prière penza en toi to sali grand boulot on parle to so na koto boto so ngapa na ye to sali penda Congo support project oyo to sali mama na musala to la raté. Donc batu mususu bolimbisa ngai oyo bobenga kila msubu zo ngai te po na ki trop busy bino bana bino na libanda mais batu akati ne na ki na wana susi makasi batu akati wana oye binini ko koma ba lettre ko tinda ba foka na bango ko déranger ba foka ko benga bango tout on se comprend. Alors pourquoi ceux qui azolo ba ki azaka l'aise akipama ma Londres te pona nini kaka Londres kaka bato bazongi sur 13 personnes fallait bazonga na ba oibso komela ba lettre ba kiti ndambu 7 bakendaki na 7 bakendaki 3 personnes kaka oyo ke nazala ba kombo mais c'est les journalistes so ko misangai na kotangelo ba kombo na kotangelo ba kombo ya quelques bateaux oyo babungi et puis nazana numéro ya téléphone oyo messageant au moni messageant oyo ye aza famille ya Emani Mabruki azalaki na détention ya Dova azongaki na avion wana Pierre azalaki na détention pe ya Dova azongi pe na avion wana mais sikoyo 3 personnes ka oyo Congo support project asali befort to retrouver kaka 3 personnes eza Pierre Emani Mabruki na mususu na komoni na zuna mute bango ne to retrouver oyo baza siko na aner na minute ona zoloba bazali na kati ya aner depuis vendredi na 18h vol wanta kitaki baza na kati ya aner siko na aner kuna bosali na aner ba du bango antake ba terroriste atanke ba collabo antake kipo bakanga bona aner parce que bali batu ba congolais oyo bakeli banda oyo ke bazongi na mboka na bango tango ba na mboka oyo ils sont pas venus ici comme terroristes comme des collabos ba ko lukaka vie oyo gouvernement na biso ayebi que tout congolais tango bimi Congo aye ko luka libanda c'est pas seulement les congolais les nigériens les ghanéens les jamaïcains ba australiens ba canadiens ba bimaka bimoko na ye mboka mususu ko luka
est-ce que tant que tu as bango tout le monde appelle na UK border awa ba refula ba Australie na mboko na bango ba Canada na mboko na bango est-ce que ceux qui ba Canada ba na mboko na bango ba Australie na mboko na bango est-ce que gouvernement na bango ne sala bango ndenge gouvernement congolais sala na bato na biso so bazongi na mboka kasi pona ko laksa déjà que gouvernement on a déjà eza baba gouvernement baba péré déjà po ba mabe ba osala kati ya Congo wana vous comprenez omoni tango ye obwaki déjà ngunda pour na bango teki déjà mboka teki ba secret ba tout ça et puis foyeba ke gouvernement na balinga ba soko kaka ba yoki kaka vol ya Angleterre au vol bon donc d'après expertise na yo mututu o avant en Angleterre a wazali mona mabe en quelque sorte te pona ngai bon na sens nini soko za na mukanda na yo keno normal oza ça va mais soki kaka ke komiko ba refoulé yo et komiko lipapu au koti na mpepo yebaka ke oza mal arrivé na kati ya Congo mais non on est allé expertise mabe qui va considérer ça la partie de moka wana et puis ngai vraiment de mon point de vue ce qui bazana ba habitude wana et puis ba idéologie wana ya kokanga ba tunabiso bazo refoulé na moka ba maltraiter ba on est en tout cas c'est peine perdue quoi. With me, Madame Liz Atherton. I was talking with the Vice President about those people who went back to Congo. There was 7 of them, yeah? So we wanted to know more about what happened to them when they went back to Congo. Did you have an idea what happened to them? Well, we were told that they were arrested at the airport by the DGM. Okay. That they were taken to the new location of the Kimazir police, yeah. And that now it is thought that they're with the NR. Okay, the police. Yes, this is the what do you call them? The intelligence service, aren't they? Yeah. And all these agencies, they answer directly to the president. That's the information that I have. It's a bit worrying because we were visited recently by a man who was returned to Congo in 2006. He's now come back to this country, but while he was there, he was pursued relentlessly by the security services who constantly arrested him and tortured him on lots of different occasions. Really brutally. I can't even tell you the extent that he was humiliated and tortured by the different security agencies of the police until in the end he was taken to Ipeke, which is part of the presidential palace in Gombe. Yeah. These are the garde. This is where you have the garde présidentielle. We definitely work directly under orders from the president. Their accusation was that they'd seen him on the front of a magazine in a demonstration, and that they wanted to know what he was organising, what was his group, what was he saying about Kabila, that he was a leader, and he had to admit that he was a leader. He'd been organising people against the president, and they wouldn't stop saying it. And he wasn't. He was just an ordinary sort of demonstrator. He just, yeah. Makamu mama wazolo bapena ezali vraiment grave quoi. Alobi batu mususu ba refoulé bango na mboka parce que ba monika photo na yo na marche. Oye wana na marche bakangi photo na yo ou bien na ndenge ba organiser ba manifestation oye bakangi photo na yo akomi na Congo kuna bakangi ba torturer ba bêtier mais quand même tout ça la logique quoi. Tout ça George Bush goûte na Irak ba bambaye boot hein président des États-Unis ba bambaye est-ce que mutongo ba sala le ronen et les droits à citoyens quand au Monique ça va pas tu manifestes ta colère c'est tout mais c'est pas dit que tu es un danger public que vous allez contre le gouvernement on a quoi aller contre les citoyens aux en a droit au manifester ah on doit te libérer ba maki est-ce que bato ba maki après cela on les fait quoi on les arrête on les tue mais non c'est pas ça. Soyez un peu tolérants à Bilorotouana. Quand vous voyez les gens assister aux marches, assister aux manifestations, ils sont seulement venus parce que Dieu m'appelle, Wana Yakoya, dans la marche au Congo. C'est pas dit que quand tu viens à ta marche, aux alliés Moutumabe. Pas ça. Les gars, maintenant, ils ont Congo, ils vont passer un mauvais quart d'heure. Ces gens-là, ils sont qui? Ils sont quoi? Quel danger représente pour vous? Quel danger représente pour vous? C'est ça les problèmes, quoi.
Avec moi, on a plateau, il y a la voix du peuple. Hein. Madame Lise Atherton, présidente et puis fondatrice, il y a Congo Support Project, et M. Philippe Kamoulete. Can I just add something? Yeah, go on. Sorry. I want to add that the knock-on effect of this man who's returned from Congo, this is just an example of how the Home Office or the UK Border Agency treats vulnerable people. He's come back disabled because of his torture. But since his return last year, in 2011, he's been left completely destitute. No income support, no money, no food, nowhere to live, nothing. He's slept on park benches and under bridges. Since when the guy is back here in the UK? Yeah. Since when? Since last year, 2011, about November. He really needs support. He really needs help, but the UK Border Agency is so totally callous. They've just left him, abandoned him, which is aggravating his condition and making him depressed and desperate. They do this to pregnant women. They do it to children. So this is what we're fighting on all these different levels. We don't know how the UK Border Agency can treat people with such total cruelty. Not only that, sometimes when they're detained, they can be detained for several years. Several years, never knowing when they're going to come out. That's indefinite detention. Understand, yeah. That is tantamount to torture, psychological and physical torture. And so this is what Congo Support Project is about, fundamentally. En tout cas, la voix du peuple, en tout cas, Madame Lise Atherton a expliqué. Massa moko ba refula ke na Congo akekuna ba torturé azongi na UK awa last year in November last year ake mais ça compliqué tout nous expliquer kaka pourtant soumingité. I wanted to ask you something, Madame Lise. Many people will say why this white woman is so interested about Congolese, many people she want to help them, I don't know what you can answer them back. What can you say? I think sometimes you just feel touched. We're all human beings. It doesn't matter what color you are. Yes, but you can see human suffering when it stares you in the face. Okay. And if you don't do something, you don't have to do very much, but if you can just do something, have a voice, write to the Prime Minister, write to somebody, write to your MP to complain about what you see happening to people before your eyes. Why don't we complain? Why don't more people know how Congolese people are being exploited by multinational companies that are employing children in dangerous conditions for no wages? How all the women are being raped in Eastern Congo by militia groups that are supported by outside interests, practically, because those weapons have to come from somewhere, and we know that all of that is happening because Rwanda and all those interested forces are being used to go and break down communities in Eastern Congo to get people off their land so that multinational companies can move in and take it from them and leave them homeless and refugee. So, chers amis téléspectateurs, natuni mama oyo pourquoi ye mundele boye lelo komi kozwa makambo ya ba congolais na maboko alobi ezali kaka pona bolingo ezali amour que sengi que non a aider ba congolais amoni ba congolais bazana ba richesse ebele ba diamant ba cuivre ba cobalt ba barrage dinga biloko kili mais congolais azampiaka congolais ali malheureux yango pasi wana esengi que non a aider ba congolais basala malamu. La voix du peuple, programme la bino calamité tonto si ça avec moi Madame Lise Atherton, présidente et fondatrice ya Congo Support Project, et Monsieur Philippe Kamoulete pour tout ça na studio na biso lelo awa. Avant to kende ndenge nini makambo ya combat ekende nini? Bon, omoni combat normalement eza eloko mongo ekosila ka jamais. Mais bah tout ça va que non combat l'Angleterre et Tanzanie, bah combattre bah commis par-ci par-là, bah tous ensemble c'est dû à quoi? Bon, omoni attaque générale Nzube si manzanga mozindongo mba filendien de nazo bengisa penza da aw ezama mwa blagiti. Ozo comprendre? Omoni séparation ekoti wana
au moins te mbala moko ba ko botola ti na ba ki ba istekuna ba botoli déjà moi parti et que banani oh ba je sais ba kangi moi parti mo be soki chivuru soki ni la bossen comme mo o ba zui lelo na ba 17 rawa oyo ba Rwandais ba kangi lelo ba tche déjà soki 3-4 personnes mo be da ba fandi ona to bi bango pe siko le gouvernement congolais siko ezolo banini tango ba du parti mboko na biso pa ba paya siko gouvernement na biso il dit quoi siko yango na po comprendre siko masulango ke petit na bango ona kanambe azaka ka piri petit ozo comprendre ba tcha kanambe ona po yenda sala ba masolo ona man yebe azo tolérango ke bazo mboko na ye a tolérango mboko na ye ya yaka cop na ya yaka ke bazo ka partona et comme à côté kuna mais asa présent Congo comment ya ko tolérer que non comment ko tolérer que non ba bazo ndaku na ye et pas mutu msusa ke nango ye en tant que président mais asa président Congo comment ya ko ki ko tolérer que non ba msusa bazo ndaku na ye nalobi azali président ya Congo te azali président ya ba congolais na ya ba rwandais na Congo ozo comprendre mais ba rwandais na Congo ba li minoritaire bazali minoritaire to boite mais yo yebi na basuka suka te ndengomoni talakaka ye akontaka ka gouvernement wana oya ye oya classa batuna ye wana ke bazaza on parle mais soko tali na CC oyo tout batikali ba Rwandais donc ndenga za wana ko ako ya on monte karaté na tebiso ke ndenga za na ko bimasute donc to za na clé na ye donc omoni to kangeli déjà Joana ninga zawana ko kana meninga zawana lokola ya wolela ki mukonzi na Congo to si to expliquer to lobby belé to bise ke bima na yo déjà aboyi o teka ki mukonzi kumbela ba masolo to gagner l'élection awa notre président élu papa Etienne Tshisekedi na points mais Pichona a coopéré dans la bamindele kaka nenga kazalaka babi yo soko longo e biso masolo po bana besoin no bazo no ba plan na biso mais bato musu pe bazo ta Congo bazo lo bakeno Congo bazo tonga Congo banzela Congo bopito Congo ekomi moderne sikoyo bato oyo bazo ya na Congo o bazo kende kin bazo zonga na mikili koto bazo lo bakeno Congo est changé comparé na temps Mobutu qui n'attend ya Kabila lelo changer mes alliés sikoyo yo d'après yo en tant que général hein comparaison bato bazo lo bazo tonga bazo moderniser Congo yo siko le belonine la bien omoni eza bato mususu ko bayibi na mama soluti la msupe ba siria ma Mobutu na pela nsu bazalaka na bango pete la nsu bakana mona ba village autineka mboka ayeka ayebu azu avion ayemputu ayebi ne makambo akiniti biso ba kino de naissance nga père na nga mongala foboye bango père na nga mongala mère na nga ni muta ba Congo donc na de côté donc 100% congolais donc bato yo zo mona nako autene mboka ayemba moko mikili ayimba solo Congo te c'est là Mobutu biso to zo maman pas jeton yo liama pas jeton yo mais c'est là si ça te yo liama pas jeton te minute to tika na moi 10 minutes yo liama pas jeton aliama pas jeton te autile ka village bumikili azobo c'est là Mobutu petit on a na pouvoir président na bango président ba Rwandais na Congo ayaki na pouvoir akuta déjà ba masole fanda banzele c'est salama déjà Mobutu asati donc banzele salaki ba belge batika ba parler biso na bandal ba parler na biso ba parler tâche ba tout ça ba masolo aux emprunts mais Mobutu tanga tikaki Congo quand même tout son na histoire na à l'époque 1960 il y avait 4 grands hôpitaux na à Léopoldville il y avait 250 000 habitants lelo qui ne commune presque 10 millions d'habitants. Il y a Tongi Bopito, Toki Bamutomboli qui me basali Bopito, Bopito Mususu Bamba, Moyibi Mususu Ewana Mutombo. En tout cas, général, on va le battre. Donc, Tobo était battu Bélé Balinga Gaete. Mais, ata mutu so ulingete est-ce que ça na bola mumu bete o togo zo na kati na ye bon ngai pe na pona ngai yo mona ka bola mumu ka sana ngote na kati na yo na Kanambe ouais Kanambe Kabila nani ouais yo da Kanambe ngana général nzuba na ko benga jamais Kabila ngai ndenge na yebile ne ba koma ko mona ye mais c'est Joseph Kabila wana na ndenge ngana benga na ndenge wana abengele na ndenge wana mais pona nga pe na général pe na ya masolo yete OK donc yene nga saona biloko to saona o moni nete saka ke okuti o moni nete na studio ya einda.com monsieur Fistel disanga ndeto za pena na kati studio pena ya Fistel disanga einda.com place masolo pena salamaka et yindi déjà
notre ami tout ça ça inda pour toi tu as chez Fistel c'est ça bon sikoyo allez Fistel na studio là nga sa bongsa da studio là allez yo ce qui a bêti mon voyage hein oye ko kuta kaka o la msusu net na studio o moi coussin kaka ya kiti eza mobulu yo zika coussin no che alors yo mto bongsi studio wana c'est ça eza yo te yo ye okuta boulevard la déjà après yo ko bebi sango lisusu o tsheko tutala boulevard munene wana eza aéroport ya sala po jour a kokima bono boye ba boulevard wana te so botali boulevard na bomona pela ke eza aéroport ya sala boulevard momba comme voiture zo utakuna na zo utakoto mais général mais so bengi lokin lelo so bengi lokin lelo omona les enfants de la rue comme on les appelle ba shege bongola on bena benga ba petit nga msuna tika na kini wana ba shege utula bango ni politique à Congo ni président na bino baba ton frère président ton président moi jeune président Betara Forme président Bogar apparemment population balingié sikoyo c'est dû à quoi que biso koto à l'étranger er mokoto budaka ye parce que batu mingi balinga ko comprendre lo kwangwana pourquoi bino na l'étranger bolinga ka président Kabila te bon on moni déjà on moni tant le bila chege ouais sikoyo batu nini ba osala ba murima mikolo na Congo kuna bana kuluna wana ba tuko kata mutu mwasi talaman on moni ko ba chege déjà foi ba wera mta créer ba chege wana on parle ok bon la marque parce que wera baba na wera yo so chege déjà wera déjà un grand voleur o so lia mo makila ya Congo donc yo no sala wera foi ba ko wera nenga sala ko yenne mutayara ba chege wana asala mouvement o kateke avant l'élection alekina ba na TV azo bala bango ke ote biso to bango ba bundela mutute ba po sala ki question ki petira kana makimite balé ba faut ba tout ba telemela ye aleka déjà na batona na TV ye wera so ko alekina ba shege aloba ke o biso to za awa pona wa bitumba te ba shege ba bunda te donc nezana donc ba kota ki déjà kanambi on s'en prend donc au moni tala mission déjà a créé groupe ya ba petit mo ba bandi alors ale ba msuba bimba kuluna bakuluna na ezaka ka ba mikonzika ko yona bazana ba corrompi wana o bazolia mbonga makila ya Congo mais bakuluna na peso talipe bien est-ce que ça peut na ba faute na bango bana na bakuluna ke basala ba désordre wana na lobi o moni ba désordre wana bango baza wana bayebi na mama basala ti eza batunde o baza kotinda bango bosala ba kosi bona mwa kwanga na lipa mais quoi on a lipo na tsoko jongo lelo lobi ba ko nzala la voix du peuple pour na bino to komi kala mingi na fin émission avec moi madame Lise we are reaching the end of the show, so anything you want to say about to the Congolese people, about Congolese support projects in the future? What you want to do in the future? Well, we'll carry on developing and with new ideas that we have already been considering. But I'd like to see Congolese people really unite to fight for justice in their country. Because if you see President Kabila has been in power now since 2002, 2003, nothing has changed. The average life expectancy is still 48. Most children don't go to school beyond 3 years, if at all. Eastern Congo is still a mess, and that whole conflict is being fueled by outside interests. And I just want to see Congolese people unite and come together to protest about it, because it's carrying on, it's not ending. But if people come together, I'm sure they could make a big impact instead of always fighting. En tout cas, magamu mama Lise alobi Congolais tous à la United, tous à la Liboke, tous à la Bomoko. Est-ce que tout le monde a ango? Est-ce que tout vivre ango? Qui Bomoko wana, qui Liboke wana, tout le monde ango penate. Émission La Voix du Peuple est comme presque na souka. Nous devons toujours dans La Voix du Peuple. Ba comments, ba suggestion na bino ya malamu, et ça les bienvenus. Et ma BP, et ça les bienvenus. Avant aussi ça, vice-président Filema. Kamulete. Moi, dernier mot, parce que Calamité aussi, ça pour nous. Ok, merci à trop. Bon, et là, Nazana, moi, message, moi, vite fait, na
Papa Fistel, Fistel Disanga, www.com et Inda. Et c'est Inda qui déjà, donc, on a fait Atika Pende Inda. Bon, naye awa, nana méchant ya danser na minute en tant que vice-président ya compagnie mon logo la Congo Support Project, bon ba compagnie comme Belé. Naze et là moi ya vite fait kaka pour tous les cas, au moni biso ba lettre tout ça là. Nanda laksa elo moko boyi. Ba lettre biso toza ko komela batu. Yango Congo Support Project, ba lettre na biso yango et puis tozo ça là, so to tche lettre boye, to tche na ba évidence oyo nyonso ya makambo asika, tozo senga loti, to tche pona nini e sauver na baninga. Mais bino bato bo senga batu ba mbongo ebele. Alors ba lettre na bino tozu ba complain déjà et c'est comme na bato na biso. Botika ko komela batu ba lettre na banglais na bino na ya kotenga mawana. Et puis boza ko complain ko ba organisation zo ko ba lettre mabe or que bino po biso ne toza awa mokonzi na ngai la présidente a betake bon en anglais atanga en anglais akena ba universitaire na en anglais assistant en anglais et puis musala ya salaka aza écrivain à part wana sala na ba BBC na ba journal ba tout ça. Est-ce que yako komela mutu lettre asala gaf na kati ndenge ba bino bo komaka ba lettre na bino bo sa ba gaf ba lettre surtout na yango donc bo keba to su ba rendez ba rapport na bino belé botika masolo wana. Alors na kosenga que biso tout to chama boko na biso to simba Fistel Disanga et inda.com toujours pour ma solo c'est indi. Alors na ko pese la susuke na minute on toza awa bandeko nyonso soko lingi suke za la kitoko oyebika ka Barking Road na Fashion Star et pas chez Lydia écoulé donc kuna ne ma solo penza maboko a solo. Donc la voix du peuple, on est presque arrivé à la fin. J'espère que vous avez suivi et aimé et entendu les messages que nos deux invités ont apportés dans le plateau Nabiso Alelo. Bah comment Nabino, Yamalam, et ça welcome, Yamabepe, et ça welcome chaque fois. En tout cas, merci d'avoir suivi cette émission et on se reverra la prochaine fois. Bye bye et ciao. En tout cas, n'oubliez pas de regarder einda.com de M. Fistel Disanga. Thank you. Bye bye.